Yoka phrase ya Yesu musala oyo na salaki bino pe bokosala kutu koleka bino oyo bondi mingai alobite ke ba pasteur bino mwana nzambe nyonso awa alobi le monde attend la manifestation des fils de Dieu alobi est-ce que alobi des apôtres de Dieu des évangélistes de Dieu des prophètes de Dieu non bana nzambe na prophète na yo na ngai toza bana nzambe ba komona manifestation na yo dengeni neti dengeni alobi ba me makomo ya papa blesse papa nzola ba ke na ngona ndako affection ba bete eloko na bango ezongeli bango bala moko ba oyeba ke wana ne touchez pas ne touchez pas c'est nous il faut tozwa place na biso tozwa position oyo zambe a tie biso Yesu alobi nini occupe ta place a tie yo na place inférieure a tie yo na place supérieure ozo occuper place ya supériorité tala ba Pierre tala ba Paul tala dengi mazo manifester ti ba balobi non ba tali balobi les dieux sont descendés yokabango en forme humaine maki tout monde ki baza humain mais tout monde makambo yo bazo manifester awa eza makambo ba humaine pamba ba oyo il faut baza na combination mususu yango na lobi toza ba hybride homme de Dieu enfant de Dieu toza mélange est-ce que vous comprenez pona nini côté ya homme ezo manifester mais côté ya Dieu elali ya yo elamuka na lobi ya yo elamuka ya yo elamuka bat wazo ya ko tête là o yebi ke o yo moko yebi makambo sali contre moninga mais c'est mité yebi ko ba banga ye ata yebite yo moko zo banga ke aza dengeni ye aza esprit mususu eloko yo na beti batuboni ya ye e baluki contre ngai yebi ko zo banga ye ata ye moko yebite mais zo banga loba c'est ça la manifestation c'est ça la manifestation mokili mobimba balobi mokili na posa ya makasi emoniseli ya bana zambe ke bana nzambe ba monisama apatia lelo même la lisanga ya batu okomonisama na ba camarade na yo okomonisama na kombo na Yesu Masia ba meka grand sœur grand frère et puis ba ya komeka yo ba monike moto etumbi bango koyebi ke ba ubanga ata boza makila moko mais exception ezalaka okoko simba batu nyonso mengaite lobana za différent